Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Nzambe na ngai papa Simon Kimbangu Kiangani. Tolandi na programme bambuta bapesaki. Biso tozali ba jeune. Yango na kofuka mapo ba jeune ba mona ngai. Lelo oyo lingomba soki tokomi na stade tokomi lelo ezali biso ba jeune. Et parmi lesquels ba jeune toza kolobela je faisais partie. Pour papa Simon Kimbangu na 1952 tango bakoko batuni yo olobaki na bango oyaki na trois pouvoirs. Oyaki na pouvoir spirituel, donc église. Oyaki na pouvoir politique. Et oyaki na pouvoir scientifique. Malheureusement, Mouinisata na oyo kitisaka inase a orienté biso ba jeune na pouvoir scientifique. Donc, na lingina loba numérique. Ezali numérique mote pesi passe. Ozali koteya, ozali koteya, ozali koteya, ba jeune tozali koyoka te. Alors, nzambe molimo santu, préoccupation nangai ekozala peut-être articulé na deux. Ya liboso ezali sentiment à la fois de regret. Pe ya esengo pambate ozali maître de temps et de toutes circonstances. Yo moto permettre que tango oyo ekokana pona fixer bande konanga ba jeune. Na tango nazali koloba ba mosusu ba komi kopesa ba interprétation et que ba sombi ngai ba corrompre ngai pona ya koloba makambo oyo. Alors nakotuna mituna nga moko que soki basomi nga pona ya koloba makambo donc naza kokosa et tango na kokosa naza kokosa liboso ya nzambe. Donc suite logique na vie na ngai eyebani déjà. Alors nzambe na ngai likambo naza koloba na chance ezali vécu. Donc de 2022 na tango tozali. Na 2022 et comment qui n'attend au moko boye biso nyonso histoire za ko rappeler biso que tozwa ki problème to tosaki yote et to kenda ki na ndenge na biso na mokina biso ya Congo. Ça veut dire makambo ekuya ki na Congo moi to rappeler ngo ezate tango et ba jeune du jour au lendemain to kota ki na rébellion. Rébellion, objectif ezalaki moko. Côté le mela, ba décision yankamba. To côté le mela ndenge ni to ponaki nzela ya ba réseaux sociaux. Likamo naza ko loba presse azako diffusango direct. Donc ba concerné tango baza ko mona ngai na yebite so ba se retrouver so naza ko kosa. Papa makameleki mingi to déstabiliser lingomba na yo. Tango ozali ko crier ba montage. Tango ozali ko crier to tika ba audio. Nous on s'en fout. To lobi papa Simon Kimbangu Kiangani azali ko sala alingana na koyeba tena na lopoto babenga ngo népotisme. Donc ezali sentiment familial, ozali ko protéger papa Zako et ba conseiller na yo. Yangwana ozali ko leka pona koloba ete totika ba audio, totika ko finga pour la simple raison oyo tout fait biso totika ko dénoncer makambo oyo ezali ko leka pembe na yo. Donc to créer ki ba groupe. Tango za ko yoka nzambe pe ba bundela kaye Bosolo na Kamba, Bosolo na Fliki, ba groupe nyonso qui parle que de l'église. Je fais partie, il y a ba administrateur, au bazali qu'on décider qu'est-ce qu'il faut dire et à quel moment. Donc je faisais partie, papa. Alors, Makambo ekei.
Nzambe molimo santu. Ba jeune to komi na deux cultes. Tango bambuta baza ko beta ngonga ya 6 heures biso pe na téléphone na biso toujours beta ya biso ngonga. To pesi pe programme motei o ya ko exhorter après to koti sikoyo ko sala ba analyse na makambo ya yo. Mais comment papa peut dire ça? Tango alingalo na biso nini? Non. Bazali ko tinda ye. Donc papa to tungisi lingoma no mingi. To tungisi lingoma na yo mingi. Yango nazane sengo ya koloba ete ya solo ozali nzambe pour permettre que na reconnaître na te ressaisir et na zonga na nzela. Mais ba fait za mingi papa. Na kati na biso to salaki makambe belé bato belé ba yebi o ba yebi nga déjà. Tango to landi na bolimbisi ya bambuta. Balobi que mwana ya liboso afinga kibino na bambuta na réseaux sociaux. Ezali ngai papa Simplice. Na tinda maki. Ezali histoire, nazali ko baksa, nazali ko kosela moto likambute. Et comment kita ngomba na se retrouva ki na autorité moko ya mboka na biso. Oyo pe azali kimbongiste. Oyo to balai ko sala na ye. Tango makambo ekei, je me rappelle, j'étais à la maison, abenga lobi, mais simple, c'est azalaki na intimité moko abenga simple. Mais avec ce qui se passe là, tu peux pas dire au monsieur là, oh, c'est qui ce monsieur? Oh mais non, mais le monsieur là, Zako là, c'est un bandit, c'est un voyou. Il est en train d'embrouiller les gens, il est en train de diriger l'église, il a mis l'église à caotte. Ezali ndenge na uti kolobango papa wana azalaki mokonzi na biso ya SPC et akomaki na bagrade damine na lingomba. Et moi j'étais parmi ces très proches, donc ma petit confident na ye. Il m'a dit OK chef, tout de suite. Et je me rappelle au Django et Zanangai, ce que j'avais dit là-bas, c'est pas possible. J'ai traité papa Zako. Oyo na kosenga na bino zambe na ngai soki azali awa to azana kin, funa kuta na pene na senga pardon. Je l'ai traité de tout. Mais likamosusu papa problème tango biso sali ko sala, il y avait un soutien. Yango papa na senga ki na bambuta était on a zappé ko senga lisusu ko permettre parce que tozali lingomba tozali ba papa ba mama o bazali ko sala na yo, ce sont les chefs de famille. Pour un respect que ba papa va comment na bango na ko pesa yo en privé. Ils sont avec na yo. Tout ce que nous faisons, on avait comme couverture une kamba. Ils sont cabinés. Et là, je parle, on a les numéros, c'est changé. Je fabrique rien moi. On avait comme obédience un kamba. Non. Oh. Signature, d'abord papa. Papa, j'ai été scandale. Ça veut dire que, naïko yeba que nzoka papa yo signa comme scandale sous-té. Toyoka ki on a cabinet na yo na ba oza kusala na bango que non signature à papier comment na caché comment ça ki ndenge nini. Donc les cambo salemi na 8h, on sali cambo na 8h, biso na 8h10 to 8 comment ça la banalise. Mais to ça en kamba te papa. Nous ne sommes pas en kamba. Et tant que to ça ko yoka bandimito landa. Papa za quoi zalaka mwana papa jalungana te. C'est parti dans Kamba. C'est pas nous. Moi je connais pas Kamba, je suis pas Congo, excusez. Mais na koyeba ndenge nini. Ngai fwana ngai papa c'est moi qui mba mokiangani. Ezali
bisoté, ba jeune, bazali orienté, mal orienté, na ba mbuta o bazali pembe na yo papa. Vous allez m'excuser ba mbuta. Ya on a lobby ba kombo na bien na ko pesa ngo epa ya papa en privé. Vous devez comprendre que église, il faut y respirer. Vous devez comprendre que l'église, il faut y respirer. Ce qui est allé mission sacerdoce, c'était Papa Simon Kimbangu Kiangani, n'a pas conseil naïe, ils ont aussi leur vie. Mais bah comme bateau oyo parce que bazali ba gardien, ils sont en train de suivre mission ba papa batike la kibango. Et vous êtes là pour na positionnement na bina ba fonction ba grade, vous êtes en train de déranger l'église au travers le jeûne et vous devez arrêter. Vous devez arrêter. Vous avez trop et encore trop dérangé l'église. Papa, ba jeune oza koyoka ba tombo qui na réseaux sociaux, ils ont comme obédience Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Kambo ya yo, bango ba pesa Kamba vol 2. Yo lobby, bango ba lobby comme mususu. Non, papa té, oh, c'est papa Zako, c'est non, c'est lui non. Ça veut dire que tout est centré sur papa Zako. Tellement ça a beaucoup dérangé, on s'est obligé. Il dit mais qu'est-ce qui se passe? Tant que papa Zuma Loba, il nous dit, ce qu'on finit papa Zako, au fini ngai. Ce qu'on finit papa Mbenza, au fini ngai. Moi je suis jeune. J'ai fait la recherche, je dis, oh, mais Bible, papa Lobi n'a biso que, au fini Nzambe tata, bolimbisi. Au fini Nzambe mwana, bolimbisi. Mais ce qu'on finit molimo sans tout, bolimbisi zate. Oh, mais comment ngai, je peux me mettre, na balako finga, tata Simo Kimbangu. Non. Je dis, c'est que les camarades ont ça les a mabé. Papa yango poussa kingai na lukana yeba. Qu'est-ce qui se passe exactement au sein de l'église? Ba jeune toyebi lieu à culte na biso toyoka mingi réseaux sociaux. Je suis parmi ba acteurs principaux des réseaux sociaux. Donc, problème ezali moke papa. Problème à succession na lingomba na yo pose problème. Nzambe na ngai vraiment bayebi. Et tout dernièrement, nayebi que papa limbisa tolandi makelele le bimina réseaux sociaux. Pona mwana oyazali na bonzoto neveu na bino. Mais ça a commencé si tôt. Tant on a dit que loba ndeko ya ye, il se retrouve déjà. Ndenge to kutana na Brazzaville, qu'est-ce qu'on a dit? To solo la kinini. Le problème est ali, fauteuil na yo ils ont posé problème papa. Donc, papa, j'ai pleuré. J'ai dit, mais qu'est-ce que je vais faire? Il fallait contacter Bambuta Lingomba. Voilà, balobi. Ça tombe bien. Tozo que n'enkamba ko senga bolimbisi. Alors, yayo et kozala à la fois bolimbisi et témoignage par rapport au laksana mokili ke mazali ko leka ezali posa ya moini satana. Papa, j'ai été contacté à 3 reprises avec les dissidents envoyés par Paul Dibouya. Toi tu parles bien, ceux qui ont lobby et qui yokana, donc tokotika vino à l'aise, tout. Ils ont possible, papa tokobombate, papa Zako Kiangani. Pourquoi? Parce que bah, il y a vu que la continuité logique de l'église. Sima yango les opposés problème yango na lobby papa bambuta s'il vous plaît bozala sincère avec papa Simo Kimbangu bo aider ye ba jeune soki ba ko bunga 10 15 bozali ba acteur
acteur majeur. Parce que moi déjà en 2002, je doute fort ce que Nazala qui a 20 ans. Il est très difficile. Qu'est-ce qui s'est passé exactement? Ce qui Papa, il y a eu beaucoup de choses. Tant que 2022, papa koya Brazzaville. Oyoka ka audio moko. Papa koya te. Ce que papa yebi tumbe ko bima kila bato okufa awa. C'est moi qui ai mis sur les réseaux sociaux. Parce que tu vois ce que papa y est, ezali échec. Ezali échec. Parce que ezali qui n'a guerre ya leadership. Et donc c'est parti après et que dans tous les sens. Et que dans tous les sens nous amène en on n'a pas le choix. Yangoto Bundisi. Non seulement il y a eu beaucoup de choses. Bon, comme tout ça, il faut passer à un plan B. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut organiser. Enlèvement, assassinat, papa. Mais yo, vous allez le maître des temps de toutes circonstances, le révélateur de choses cachées. Yangoto bandaki kokokate. Ce que je parle, bandeko bazali kolandangai, c'est l'occasion ou jamais. Papa Simo Kimbang otikeli biso tango to sosola. Lokola nga na sosoli, nzambe na ngai to ko abuser na tango na binote. Yangoto lobi, soko ko pesa biso nzela. Donc, on coupe ça en long et en large. Qu'est-ce qui se passe exactement? Mais s'il vous plaît, à tous les niveaux, Ezalaban Mouta Choral, Tio Bazali Pemena Papa, vous avez trop dérangé l'église. Vous avez trop dérangé l'église. Soyez sincères. Allez-y faire la politique. Laissez l'église, c'est pas pour la politique. Ma parti politique, allez-y vous adhérer. Pourquoi vous dérangez l'église? Pourquoi faites la politique à l'église? Parce que l'église, ils allaient à but non lucratif. Quand tu es venu volontairement, même dans la partie politique, on va volontairement s'adhérer. Et ton petit carapé volontairement, si ça ne marche pas, tu laisses. Mais là, tu insistes pourquoi? Ça veut dire que non, papa, on va comprendre que nous avons des camps. Mais protéger Bano Yayo. Tozali na turbulence moko ya kosakanate. Parce que papa Okolim Sangai, j'étais dérangé. Comment imaginez-vous bato oyo ba se mettre en faux? Ils se sont attaqués dans la disposition de papa Batikaki. Ils sont partis à leur volonté. Personne ne les a chassés. Et ils ont même traité de tout. Papa na lela ki mo kolomso na ko dio. Papa papa c'est moi qui m'a aucun endoki. C'est pas possible. Mais curieusement, ce même personne-là, Oba Kendaki, ils veulent revenir, je ne sais pas pourquoi. Mais ils sont soutenus même dans Bango. C'est curieux, Zambenangai. Alors, vous avez une posture comme Moko Yabonzambi. Votre mission, c'est sauver les âmes perdues. Donc, Zambenanga, Naza émotionné parce que dans ma vie, je ne me disais pas que Nako s'est retrouvé parce que après tout, Naza na vie, il faut poursuivre en haut. Mais hélas, je n'ai pas le choix, papa. Choix exalté. Alors, bah jeune, biso bandeko bah jeune. Papa a lobby, a lembi. Yango na yiko bana bino. Soki bozwaki courage na ba réseaux sociaux. Mota banaki ba réseaux sociaux yeyo. Ngabe na lobby na boy na ngai papa a boy na tiki. Alors vous aussi laissez. Parce que ba papa yo baza kotinda biso na ba maman yo, ils savent exactement comme ils ont mission. Mission na bango ya nini? Ba bon ça milo ba jeune. Il n'y a pas autre chose. On ne peut pas concevoir que na kata lingomba tout comme va assassiner ma kambe belle papa. Pourquoi papa? Alors papa tolinga to succès na koloba boy. To yebi que yonde
mokela likolo na se. Et je me pose même ma question est belée. Papa, qu'est-ce qui se passe? Aussi le sabiso li kamboyo, il y a monsieur Ngimbi Paul. Il dérange l'église. Il a emballé tout le monde dans sa remorque. Parce que sa mission est aller fauteuil na yo papa. Trône na yo akoka ngona likolote aza ko continuer. Donc papa, nga mwana na ye. Je vais en profiter à cette occasion. Papa lim s'appelle ba jeune. Pour ebele to zala ko sala lokola ngai. Bana ko sala ko zanga ko yeba. Et quand j'ai compris, j'ai dit non. Puisqu'à l'église, il y a les assassinats. Puisqu'à l'église, il y a commis le makambe belé belé. Et puis c'est à l'église, makambe belé koti. Pourquoi? Et tout part du Congo-Brazzaville. Congo-Brazzaville a déstabilisé les Ngoma na yo. Papa, Congo-Brazzaville a déstabilisé les Ngoma na yo. On s'est fait comme modèle, malheureusement, et là qui n'a pas bon côté. Donc, papa, tokokiko bambuta okaje bo pesi biso tozong sibino matondi pambate grâce na bino bo meme biso to ya ko loba to fixer ba jeune to yeba que papa Simon Kimbangu azana programme na ye kaka ya 1921 1918 et 51 aza moko aza assisté te. Mais au moins, à ça, la kana moto ya lingi et n'a pas mission précise. Donc, papa, tant que vous avez makambe belé et que si la té, comme il y a à Brazzaville, parce que là, on a papa Brice, et ça les biscuits, et ça les soki makayabou, et ça soki c'est monter des pièces par nous. Ça c'est pas c'est l'histoire. En fait, j'ai du mal na bombango, c'est l'histoire. C'est mon vécu en fait. Tout le mal aujourd'hui, on ne sait pas où se fixer, c'est parti du Congo-Brazzaville. Et j'ai été envoyé dans Papa wana vraiment moi na condamné les athées. Mais ce que qui na mission dans autres nanga pour détruire l'avenir nangai. Vraiment, tata moli mo santu limbisaï. Parce que je me rends compte que na komaki na niveau yo, il y a que yo papa motoko récupérer ngai, motamokila ko récupérer ngati. Parce que quand j'arrive, na toucher si sainteté na yo ko finga ba conseiller direct. Mais tant on a fingi yo papa. Et je me demande là où je suis, est-ce que ko limbisanga papa? Parce que na finga qui? Parce que la Bible est claire. Mais n'a que Yozali, ou koki ko expliquer la Bible autrement, espoir en que papa lim sangay. Vraiment, moi tout que na musique ezate, mais batata na ba maboye ba que réseaux sociaux, c'est nous. Okoyo kaoba. C'est en fait, eza histoire moi to bombe ate koyo ka ba papa mbote munzila, ba papa Oscar, ba mama Kabibi. C'est moi qui le gérais. Bon, là, même les lots, papa, déjà, pour les autres, il y a l'information. Na comme dans le la Paul. Na bongwai na comme côté il sous bango. Et on se boyo qui na réseaux sociaux et aller le sur les cas chronique, c'est moi. On a fait, et à la fin, je me rends compte que notre osana place de Okenama Kambote, moi j'ai laissé. Alors je vous demande aussi de me suivre. On va le non, système, réseau et somingai. Merci papa, le sominga de nouveau. Nazongi na moté mano, na combat tellement la petite tombe le moussanto. Nziampu, papa, beyembe onema, woye yekiyewe papa. Congo Brazzaville papa, to bebisi mingi. Papa oyoki nyonso elwami awa. Lelo oyo papa,
ma be oyo moi na Congo Brazzaville ezali ya koleka toye na sia makolo na yo olimbisa biso mbala tuku sambo na sambo ozo sabisa na kati na motema na yo tant toza ko yoka était le 29 juillet bato bakangi ete il faut kaka bayawa na force yolobi ete moi Yelusalemi ebeba te mingi baza ko comprendre te mais papa oza na raison ndenge olobi likambo wana papa pamba te oyo bandeko na basilaki kosala komonisa na kati na biso malgré tozalaki bacomplice mais toyei kosenga yango bolimbisi ntango olobaki mokolo mosusu awa na mardi ete bandaki na papa firmé papa mbanza aza kobenga ye aza koboya toasistaka nango papa papa Sumbe aye paix à son âme alobi na ye papa mbanza papa dialungana asili kobenga yo ye alobi non j'irai pas là-bas c'est le village j'irai faire quoi au village alingaki te papa tovandi na ye papa Sumbe azwi biso tozala bagarde na ye basauveur tozala pene na ye le 4 août 2002 aye na ndako ya Nzambe tango akoti bajeune ya Ujuki tosengaki bolimbisi sima bolimbisi alobi biso nyonso totala nkamba akopesa libondeli tango abandi libondeli papa abambani abondeli monoko papa firmé banangoli ye na papa libre bazawa bakoti na kati na résidence biso sali biso pasteur bi ah papa yoki passe bitumba ya boye pona bango pona nini nzoka nde amelaki ne masanga zalaki sou papa libre abimi papa remel mais il est sous ce papa bito ko beta yo nzamba nzamba zala sous papa libre yuza na respect papa tala na kenanga ndako firmé aza sous papa zalaki ndengo na zalaki sous makambo ko papa mingi baza ko monongo maseki papa ozana raison papa soki bazongi wa lingombe ko beba oka mokolo muso nkamba ba teki yango oyoki rapport ya sepki papa azongi na kati na ndako na Nzambe papa Sumbe paix à son âme mais mingi comme naza ko loba ba yebi yango papa Sumbe azui maloba papa firmé oza kolela nini tata le watseki nga awa na Brazzaville soki oleli susu nga na kangi biloko na ngai na zomi Kinshasa na tikio kolela te vanda sui yo yebi yango malamu ete papa kulutu alobaki ete yo zali mwana liboso na ye papa Fumwambanza papa Leki papa Diangenda ba repetaki yango ete ozali mwana liboso ya papa kulutu papa firmé andimi alobi oui papa Sumbe okusi te ya solo eza ndingo wana awanganaki te tango makambo eza koloma awa bato mimba baza kokanza ete eza ya lokuta mekotala papa Diedo na papa firmé mokolo ezalaki nani papa fils Kisoloke na papa firmé mokolo ezalaki nani parce que bwana ezalaki bana bazalaki na lignée spirituelle était c'était pas les enfants bazalaki légitimement pour hériter ki bokonzi ya Nzambe mais papa firmé papa mokolo mosusu azui maloba na ba musicien bazalaki réunion ko la comptabilité ya mbongo ba musicien bafutaki yo papa tata molio mosantu mazutu pozo wana nzela mandombe musicien ngalo papa to pesaki mbongo na tata moko boye papa ndeko na bino moko boye moko lobi papa Siros papa firma facha lobi quoi oza loba nini papa Siros azali ndeko na biso te aza molimo santu ye wana nde koko na biso bosaka na biso kasi yete
mais to kamwa ki papa to komi na 2001-2002 avant ma résolution dimanche moko Paul moi na docteur Ngimbi aye na Brazzaville. Papa Marteau aye na Brazzaville. Papa Christophe aye na Brazzaville. Papa Solo aye na Brazzaville. Papa Alphonse aye na Brazzaville. Ba ko na biso été soki boyoki ba mbuta ba ye ko ba makambo awa boye ya ba résolution bolanda bango te ba limbumba ba leki ndoki batiki papa kulutu bolumbu bolanda ba mbuta te biso bane ko bana na kati na ndako na ye papa nde azongisi ngomba na nzela ya sembo papa tokangaki bilamba na ndako na ye totiaki ndako na ye tozwaki na bandako na biso alabi boza bazoba nzela oyo bolandi etayi bino bokomona pasi toyoki bambuto balingi baya ya tinzi bato babotela bango mikanda na beach ngai nazwi mutuka na ngai na papa Rifin Asumbe toke na beach tozwi bambuta ezali kobenda na beach makati papa toyeti na plateau de 15 ans kokoma na plateau komaki na plateau papa bambuta balobi fo batanga mikanda uti na nkamba ba résolution tango mingi babaka ete yo bengani bandeko te papa nzambo wa biso nyonso eza pona nini makambo nyonso pe teke ba video bambuta misu papa ba détruire yango ba cassette tant musu papa libre akokaza na ndambo mais mingi papa ba détruire pour vérité et bon maman dimanche wana otanga mikanda papa Firma Yaki papa Solo papa Marteau papa Alphonse papa Christophe bayaka bango nyonso na bana bango mosusu bakomo na bosani bakoti na résidence babengisi bambuta lobi tokoyaka te tobangaki baflamand te tokobanga filme te aya na ndako ya nzambe awa totanga mikanda oyo etindi papa lobi na biso bosi totangi mikanda te tokokufwa toboyi liwa papa firmé en intelligence na ba SPC ba moto totanga mikanda papa Zidi professeur Zidi papa makamza ko loba papa Christophe papa Marteau papa Alphonse c'est bazali bazako loka nga malamu so ina kosi ba contredire ngai ba kangi bango na kati na ndako ba bengisi papa libre zao ba koti na kati na ndako papa firma zuma loba lobi na papa Zidi pesa mikanda botanga mikanda wana te papa Zidi lobi non tokotanga po euti na chose puisque le représentant légal mokonza lingomba azali mokonza lingomba signé mikanda o il faut totanga yoka réponse pas firmée aux ça clarité papa bango ba yebaki na bango yote pe ba yebi yote ti lelo alobi boye papa Zidi c'est qui? Tu parles de qui? Moi je suis qui? Moi firmé qui sont qui? Je suis qui? Et ceux qui sont ici, ils sont qui? Papa Simon n'a plus ça ndenge moko to kokani. Pesa mikanda, papa Zidi papa aniati mbata papa pa nelungi. Papa liba za papa. Papa Zidi comme papa liba lobi na pa dit nini papa filmé. Oko sko obengi ça poko beta biso. Papa Marteau lobi na papa libre. Papa libre. Oza suna respect ya tabi ya nini ya o nzambe o akomi kobeta bato papa to kota kina papa Rifin ngai na papa Rifin to koti to ina porte ningisi porte papa Solo fongoli to bina ye papa Zidi abima papa Solo lobi bino banani to lobi biso to ba surveillant mikanda fait tanga mape uti na nkamba papa bitumeli yake bima kasi mais bambuta ya kabaza yake sage papa Samba ye na mbangu nini mezalio tobi mikanda papa ekei tokokufwa alobi ubu chika filme za zuba na bomba ko original na kati na ndao kutuyi buliluya botika ikupi wala kupi kaka azonga ki mbangu papa tokenaki na kati na ndako na tobimisa ko original nde tanga maki papa lingomba twekei balandi ye balbandi défilé papa ko beta bambuta makofi na ba acosta papa zo beta bambuta makofi ba jeune
bambuta papa journée wana bo basala ba tension ko suba na bilamba na bomo papa. Il fallait to luka ba moyen nyonso to luka ba ndenge na support bambuta to ko sosa bango esika oyo bazalaka. Papa Simon Bango Kiangani limbisa biso pambate bato ba encourager bango na makambo wana tout ezaki mingi biso na Congo Brazzaville yango moni ete na Kinshasa basambelaka na Mokoto pe na Gombe na bandako o ba batikaki mais na Brazzaville papa to sombe ba mampangu pe to tongi bandaka nzambe na nganga lingolo pe na Monkamba. Et là, c'était papa biso na Brazzaville, Congo Brazzaville, tu encourager bango mingi. Ya otolé papa limbisa biso. Papa Edmond qui sont lokele. Et sika zakuna azako nga malamu. Soki nazako kosa a contredire. Pour ceux qui ba garder pas filmer. Aouti Kabinda Pointe-Noire Brazzaville. Ayi ko n'a pas filmé, papa filmé, papa Polo a bengani ngai. Atenga mal à l'aise. Ba wela ki dikambo ya mbongo. Papa Edmond na kanti mwana papa fils ki solokele. Papa firma Zuma loba. Tango lona zako mwana papa était balingi ba bongo alikambo wana. Et papa eza mawa. Elaki était soki bazongi wa papa lingomba ekoteka mapeli ngombe kokufwa. Papa firma bina papa Edmond. Yuza ayant droit aux hommes makile qui sont locaux makile Simon Kimbangu. Paul azan de konabiso te. Toutefois, très bientôt makamwane ko sila. Mais papa lelo ba bongoli yango forme. Nzama bakoko na biso papa Simon Kimbangu kiangani. Papa zongisa biso Congo Brazzaville na kati na motema na yo. To bebisi mingi. To pesi dissidence ba force et belé o ba comme le papa pambate mokina biso to fonla ba ngunzela o moni a papa ke polo pa ke nongola ba to ba pesier nzela pa ko tongola biso mabele na Pointe-Noire o to pesa ya lingomba azo ba olango ya ye ko comme ça ba temple ya magie et peut to dénoncer to pegisa to pima. Nous allons continuer à payer. Limbisa biso tamoli mo santo. Limbisa biso. Nzamba koko na biso. 2002. Le 22 mai 2002. Na tongo obengi ngai. Obenga ngai tuna nani na ba inspiré no sur Brazzaville. Nzeo moke jwa mikuna. Ya jetiki. Papa na tuna ki. Suka papa refin aussi à l'andemi oui na dunzembo. Ya bine yembela ngai na yembeli ayembeli ngatinga na audio na tina kibino lobi oui nzemba ngo ya ngoyo makamna zako kwa kusana na Brazzaville. Papa tokomaki na Kinshasa kokatsa na yo epesi kokoso nyuso na papa ba fruit assez la dissidence. Mais pour l'exemple qui nous en Zambé 13h30 de Kinshasa obina ngai naza kosala nini awa fona kata na kolala wati atala bato misato mine ngana kolala na Brazzaville olaki na Brazzaville papa nzembo ye mo pepe mabe po bana bilembo babunga bilaka ya mibukama na lingi na kokisa yango satana lingi akende na bino moto na moto alanda tata na ye papa Simon Kimbangu kianganja bakoko na biso bakenda kala basa lingomba na bango soki biso lobi papa Simon Kimbangu kiangani bango bongoli yango Simon kiangani pour que ça reconnaître na bango yote si biso lobi obotomi le 12 octobre obotomi le 12 juin papa ba oya kosani awa papa ya biso Congo Brazzaville to ye papa témoin ya moto nzambe témoin ya nzambe mutu to ye papa pour être likambo ya témoin ezalaka pasi toyi kosilisa ya biso papa yo limbisa biso bana mingi babotami bane 90 lelo oyo bango mo bazali kobunisa lingomba pe ko saba plan ndenge na ndenge ya mabe ba montage ba kuya ndenge na ndenge
papa il fallait toyana makambo epa na yo to pesa yango epa na yo yo kwa kolimbisa biso be bana pe yoka bazo mayele okolimbisa nga papa ton monsieur zaki secret mais na papa poete e big sa milimo bato mingi o baza ko bunga yo zata molimo santo za nzambe jour nzembo on ezomaki papa inspiré azar papa rifonciala alobi na ngai natali papa ye na Brazzaville azaki na mokonzi ya mboka makambo esalemi kuna mokonzi ya mboka matisi ye likolo papa le 2 juin 2022 tant toki na palais présidentiel nga nazalaki masolo élection fallait leka papa Simon Kimbangu kiangani et couple la photo presse lobby na ba protocole présentiel photo papa conseiller chef de l'état lobby au Kenya gauche pamba tozali invité à mokonzi ya mboka papa Simon Kimbangu kiangani présence ça solo baki nini non gauchité yo droite pamba te yonde mokonzi conseiller à lobby chef de l'état excusez biso yaza na gauche ya lobby non mokonzi zande ye azande monanga te aleki ngai après ça qui est droite papa kolak ça été 4 coins du monde des ayo nzambe solo zande yo nzai moswazate différence papa ya na bango o baza koleka ko bebisa nkambe beba poto kokana isolo c'est bana misatu tant to ke audience ya le 1er avril aux ala qui presque le colon dirait réunion na ba ministre ba membre ya gouvernement yo pesi rapport na mokonzi ya mboka na sali misala ya kunzulu na sali misala malamu na ko pesi rapport tant aussi ce rapport na chef de l'état chef de l'état tunyo mutuna bande ko ngai bakimbongiste ya mokili movimba boka likambo malamu kolak sa différence ya nzambe na mutu mokonza mboka tuni papa motuna papa yo sali nyonso pona kunzulu sikoyo ekomi na tour na ngape na sala ekomi na tour na ngai pe na jouer rôle na ngai atuni papa Simon Kimbangu kiangani papa olinga na sala nini mokonzi ya nzoto o alianga mbongo o azali koso ya mbongo chef de l'état pesa biso mbongo mokonzi ya chef de l'état abane s'attendre que papa azaki na devi moko boy alianga pesa toi senge mbongo papa lobby na yeka ko pesa rapport ya misala biso do wela ka misala priorité misala kolona pe ko bokola bataba mama kotala été chef de l'état a répété papa nasala yo nini papa osali ya par na yo nasala yo nini papa lobby na yeko pesa rapport na yeko luka mbongo te na yeko pesa rapport mais to yoki awana sepki ndenge ba piller mbongo mais papa avait la possibilité de dire papa mokonzi mboka pesa mbongo o lelo o bolimbi se bimi ete papa te ki lingomba na mbongo nazalaki le 1er avril papa lobby na yeko senga mbongo te tala nzambe alingi batu mokili yeba yango lelo semence ya kunzulu eutaki na nkamba ezala ya soja ezala ya masangu ezala ya nguba na ba butu eutaki nkamba tosomaki loko mona Brazzaville te ba ngombe ba génisse ba bovin ba ovin ba caprin ba utaki na nkamba tosomaki loko mona Brazzaville te ko bande ba guérite ya kunzulu mbongo euta na posa papa Simon Kimbangu kianga nzambe na ngalimbisa ngai na misi secret poko la kolakisa mokili ete oza ndenge moko na bango te oza nzambe ya solo olinga ete moto azala malamu tikete to yamba bolimbisi wana na kombo misatu na kombo tata mwana tata muli mosa bo olali mingi vola muka twatonda mvuvu wa nzambi yetu tata mwanda velela
nasilisi nanu te te bolamuka olali mingi na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu bapapa bateyaki biso mingi ntango bamoni ke tokomi na suka basekre ya bapapa ebimaki mingi na ye moko papa Mfuma Longo Adam et Eve moto mwindo biso batu mwindo biso nde tosalaka masumu papa alobaki na biso ete biso mpe tobandela tosenga bolimsi na lisumu Adam et Eve basalaki yango alobaki ete tata na ndako na yo senga bolimsi epai ya mama na bana soki tata asengi bolimsi esili mama mpe asenga bolimsi epai ya tata na bana soki bamama basilisi biso bana sikoyo tosenga bolimsi epai ya papa na mama ezalaki bongo bie bongo te soki alobaki bongo ntina ezalaki nzambe alimisa biso po tozongela place na biso ya liboso ezalaki ke fale tosepela me tokataki makambo na biso yango wana papa alobaki ete biso sikoyo fo tolata sak topakola putulu pona bolimbiso tokosenga nzambe ayokela biso tosengeli Adam et Eve bolimisi alobi babeko tokolata sak tokolata pe pakola pe putulu tolataka mpe balataka te nyonso toleki makambo wana nyonso ezalekaki bamindele bamutaki na Korea baye kosenga biso bolimisi biso bato mwindo papa alobi wi toyambi bolimisi wana kasi fonaki na kozwa eloko wana bolamu ezonga na bato mwindo mpasi ezala lisusu te bakutaka Korea basengi bolimisi acte oyo basalaki pona biso bato mwindo alors soki totali place ya Abraham abotaki mwana moko mwana ngo Isaki abotaki bana mibale ya liboso moto mwindo ya mibale mondele me nzambe alingaki asepelisa nano bango biso nde nsima eloko oyo Isaki ayaki nango ebongisi Europe mobimba lelo oyo soki totali makambo nyonso bango soki toza kovivre kolia bamakambo nini tolingaka bathomson na basoso eutaka wapi amoni papa olobi soki nake kozwa eloko wana ekoyele epa na biso suka makasi ya tata nzambe monani na Korea ekobonga lelo mpe ebonga kasi ngai nake kozwa makambo wana yango tozoloba ke biso nzambe kobongisa biso tata Simon Kimbangu bapapa balobi biso tokei kasi botonga kaka Yelusalemi soki botongi Yelusalemi te pasi na bino ekosela te ndenge tozotonga Yelusalemi barerangere bakomi mingi pe biso tolobi tokolemba te tokolemba tokotonga bie tokotonga te tokosala bie tokosala te oyo nyonso papa azalaki na susi na makambo wana papa Mfuma Longo tala kaka
kendaki na Kunzulu mission na ye suka alelaki po alelaki te alelaki po nani voilà motu oui aye na Kinshasa amphithéâtre ezotonga mate alelaki te akepe lutendela alelaki te plateau de bateke ya Kinshasa alelaki te bisika wana soki alelaki parce que nani akosilisa makambo wana na biso malgré makambo ekweyaki na bandeko me tosalaki tout amphithéâtre etelemi lelo Kunzulu mpe etelemi tomoni mpe lutendeli ezotambola na baplace nyonso na tobugi yango nzambe aza kosepela tolingi tokokisa makambo nyonso amphithéâtre ntango esilaki ndenge toyebi histoire ya tata Kimbangu misala oyo alakisaki tolobe mama Kimpavita 300 ans na ye 2006 tolekelaki kuna kambo nyonso toza kosala eza na programme bapapa bazaki nango mama ko papa fuma mbanza atindaki ngai nakende kozwa ye kokoki nzembo na boma me mama Moyilo 2009 amati na Nkamba 2011 papa Simon Kimbangu babimisi na prison tozolanda bien tozolanda te wana ya mabembe ya malamu yango ekobikisa biso byango te undele abimisaki papa Kimbangu na boloko te alors l'état na biso moko abimisi na boloko makambo wana tozosala tozolanda eza na programme sikoyo ntango tobisi papa Kimbangu na boloko badati nyonso ya bapapa to respecte yango tosali misala tokomi na musée mpe yango wana après musée mémorial yango tozosala tokoka bien tokoka te vous pensez réal yango tozosala tokoka bien tokoka te bakoko nyonso bakufa na ntango ya papa Kimbangu bakangaki ye bango nyonso bamémoire na yo na bango pardon yango tozokotisa na Nkamba misala wana tozosala après chef l'état na biso awa le 6 avril chômé payé eza bongo bie bongo te tozolanda programme ndenge banzambe bapesela biso yango kasi batrouble ezali me biso toza kobonda nga mpe nalobi nakozonga nsima te njampu njabe njata njafaradi tomoni mpe nzela ezali kosalama Nkamba Mbanza-Ngongo esengo te oyo nyonso bapapa batikelaki nde yango wana toza kobongisa yelu selemi mareke kuna bazofinga bazoloba kosala makambo ya ndenge na ndenge biso moye tozonga nsima ezali te parce que eloko wana oyo papa alobaki nake kozwila bino eloko na Corée kambo ya tata Nzambe eza na makambo mingi kasi alobaki boye Kurumbimbi esika totikaki saki ya mayele kuna nde tokokende tosala programme ya monene bachef coutumier liboso biso nde tokolanda mpona nini ezali bokoko biso mpe tokorespecte bokoko
soki bato baza koloba bino talaka kame kozongisa te yango nga nalobaka mingi te oyo kolona osa nini moto na moto na likambo na ye soki oloni nguba opikola nini soki oloni masango opikola nini soki osalaka mabe yango mpe opikola mokolo wana soki osalaka malamu bolamu na yo na ekosalisa yo yango wana olimisi toyambi yango Brazzaville ebandela makambo kikosi ya satana ekoyelaki wapi na Brazzaville na mboka nini na Bela Bela wana mabela banani sikoyo bakongo kasi mboka la mwanzali papa akendaki kuna no voilà nyonso eza susu mpe puissance te nzambe so aganye na ye biso mpe tolingi toganye toyebi ke makambo mingi ezokozala biso toza kosala na bilanga kaka oyo tozosala makambo mpe ezali lingomba nyonso bato ya bamama bazwi bambisi me bambisi wana nasengi eya awa ntango ekoya tokosala farine ya poisson papa mbenza alobisi bakomaki mosala wana napesa wana papa mbenza akosala mosala wana olimsanga papa kaminya ba poisson wana utaki mwanda esi ekomaki o bambisi mususu ekosalama farine de poisson wana kolesa basoso oyo mpe biso bato tokolia ezali donc Brazzaville ebandele makambo peut-être bango bato liboso bakokute yango donc papa nyonso papa esi eyaki eza kuna papa. Merci papa Toyoki Brazza mpe asepeli la chance bamama oye otumbuli bamama otumbuli papa voilà tokozonga nsima te avant toyokani moni makambo nazalaki nango mpona kolakisa ke nga courage ezali biso tolingi tokokisa oyo nyonso bapapa balobaki na biso tosala yango tozokolandela tokomi na niveau moko ya makasi bino mpe na Brazza kunzulu botika te industriel makambo mingi ekoyela bino kuna yango sakana te ya misala mpe bamindele mpe baza kolandela koyeba misala tozosala biso mpe tokolemba te bamama ya kunzulu boyoki tosimba misala nyonso balobi na biso mpo tokokoma na niveau surtout soki tozwi mpioka ai kura mosusu ya mpioka ekoma na Brazzaville tokobosana bino te yango natindaki maloba na Kinshasa bibubu radio fo ezala ekole ezonga dispensaire ezonga makambo nyonso oyo totikaki ezonga nyonso nde ekokende bipai mosusu nde yango tozosenga makasi bapamboli ezala
biso tolingi tosala mosala oyo wana eza ya Braza oyo wana eza ya biso Kinshasa sikoyo tozota Angola kuna tokokende kosilisa makambo nyonso avant topanza na sengi nzembo Congo faki nzembo oyo nasenga ya Congo Angola banza Congo entre temps tozokanga mafoto entre temps bino boyemba kuna banza